Bonjour, Bonjour, ou bonsoir bonsoir la la famille, famille, selon selon l'heure l'heure show laquelle bon TV. talabiso bon la nabiso Bayi bandeko ya balandaka bon MKD show Oprah, TV. maman ya bana ebele. Ah, bandeko na ngai image Ah, bozo mona oyo vraiment, ezosala vraiment na bandeko. ipasse makasi Na ye, vraiment, passe na ba passe image moko ezali choquant, passe ba vraiment. image moko ezolelisa, image moko epesi pasi ya jeune sœur na biso, petite sœur, vraiment. Moi, ce qui toque au bout, ma cambo et comme il est, ils allaient vraiment ma cambo, mon coya passe, paix, ma voix. Vraiment, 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 bandeko. Dans le bras, toujours, n'y a qu'à ce qui a partagé, Zali, n'y a qu'à toujours ce qui a colobé, Zali, tout lobé là, tout partagé, tout vraiment, tout lobé là. Bandeko, n'a pas ma vidéo, ou à l'ingé, en rose, on a privé, ils allaient vraiment ma vidéo, mon coya passe, n'a qu'au kikocha, en go, awa, te. Bandeko nangai là, je profite à dire un grand merci na balanda kabiso pe na profiter ko pesa bambote na bino nyoso bolanda kabiso surtout ko tanga kombo na hotel limbisa me oza toujours na kata motema na komona ida de neju cette fois cette fois cette ida de neju là je vois Katie sa welong ya babebe Lydia mafuta motema ya Gerald Kumasamba pourquoi pas ya madobi londa je vois Judith petit chéri na katia ba Londres Judith m'a dit que petit chéri na katia Londres mère des garçons et la fille ah talaraka maman ya bané bilé je profite encore en dire un grand merci pimbote na hein moto na moto na oya yesa la zou até hein oya nga les patrons kalou les notables de Kitambo pourquoi pas à mes enfants Nabino pene sobolanda kabiso Crystal Samula na katia kini na minicho yo bambote na yo mingi merci bandeko na ngai image boku mona ezali image moko ya pasi ya mawa na za na video nango na koki kocha yango te tala kaka pona video wana eza malamu te jeune sœur bozo mona oyo abeli mutu mutu ezali susu malamu te bozo mona kandinga kati bilamba na kati kati ya nzela akati bilamba en pleine nuit na kati ya Kishasa na kati voma ya Congo kuna na kati ya Kishasa ndeko na biso leki na biso oyo abeli mutu mutu ezali soko sala malamu te akati bilamba bandeko nanga eloko moko esali ngai vraiment pasi mingi oyo etindi ngai pe na meka ko partager nga na bino vraiment la petite mutu ebeli a pété ba plan vraiment aza sou malamu te raisonnement za malamu te mais bana mi balo bazo landae bazo ko ibise panza makolo a panzi chami sapina kat a cheba ko filmer tin na nzoto na biso ya basi pourquoi mote mama beboy pona nini ko zanga bolingo ko zanga mawa okozwa nini bazo wolele na butu wana soki ba ko kende na ye wapi parce que azana no fresh mota la suki ya kitoko ati plante na eti na se azana no bien mutu na no bebite azana no bien ce qui problème ni ne komeli to yebite ce qui malaria ce qui problème ni ce qui pe bisimba simba to yebite bande konanga to ko juge mabete to ko koloba mabete parce que ndeko ezali kam o le kama o komeli en pleine route a pleine zela vraiment ndeko mwana o leki o les cambo et comme il est vraiment plein d'insela ce qui a buté qui voit personne qui kende pense là qui n'a butu vous comment on a qu'ils en a butu bandeko mi balba olandi bah c'est fungola makolo a fungoli koti sa misapi azo ko se masibi en pleine route bandeko nanga image moko esalinga y passe esalinga y passe esalinga y passe esalinga y passe yango na qui n'a pas tout partagé nga la pino parce que et ça l'ingai passe. Kota la pourquoi bat bako kosanga motema boye ndeko abeli ile bokanga ebo encadré pe bandeko basi bazalaki na voix na bamwezo ka ba mama pe bazalaki wana boko sota li putate bokanga ndeko na nzoto parce que nzoto a moi c'est sacré bandeko batike ka bongo bana mibali ba osepela ba ipsa se masibe na miso abatu ye pas tellement zo moto ezana ngoma lam tenyo so bazo ipsa zo sala cha misapi a fungola makolo makasi. Lala na se, tombola makolo, fungola, a fungoli pe. Parce que o yazo sala, aza na ye inconscient. Azo ye bate ke za mabe, na miso batu bien anzela. Me yom tozo mune lo protege, o yoka non assistance a personne a danger. E salinga y passe. Na koi kotia video, anate po bandeko, eza video mo a passe na lela ki même. Je ne sais même pas si tu as l'image en Turquie, la photo.
na longo li video yango parce que video moko eza passe makasi moko yo gravement passe makasi video moko eza somo video moko eza mawa bandeko motema ya bolingo eza lisusute pona nini batu basili bolingo na mitema na bango hein pona nini batu baza suna bolingo te batu bolingo eza lisusute bandeko kombo na yango na likolo batu bolingo eza lisusute pona nini batu baza suna bolingo te bolingo esili na mitema ya batu to yebite problem nini ekomeli ndeko orel kombo na ye ma problem nini ekomeli ndeko to yebite ewuti koleka kasi malobi na butu ekambo ekomeli leki oyo jeune sœur to yebite peut-être boyebi pete batu bozalaki na mais bozo permettre ya kosenga ya se masibe bozo permettre tandenga panzi makolo wana basengi apanza makolo basengi ase masibe nde bomona na panza makolo azumi sepe azokotza na kati azokotza vma na kati choko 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 ye azoyeba na ete makambo aosala mwasi kitoko boye nzambe na nga tande azotambola na butu na nzela nani anga kozwa ye makambo nini bakosala ye toyebi te bazowelela na butu pa bana mibali bazowelela ye bazo wole la ena butola bazo wole la ya oya kende na ye ok sala na ye nini aza inconsciente ok sala na ye nini mutu aza inconsciente makamba zo sala zo ye bate mazo wole lo kende na ye wapi pe sala na ye nini bandeko bulungu si la mitema ya bato tu ibaka kalata mtu zo kula so makamba bwe ba mamamba kuya bakangili puta mbangu pona ba protéger surtout nzo ta mwa c'est sacré mais lelo te Nilo koto bazo wole le bazo bende. O kende na ye wapi po sala na ye nini. Bolingwe si na mitema ya batu po na nini bande. Koto ko suka wapi. Ida neju. Batu basu na botema bolingo te. Batu bolingwe si na mitema batu bande konanga. Yasolo bande konanga na linya kena partaje na bino. Paske sala inga ipas. Petepe goza na moto a ebiye. Atala ndeko na biso jeune sœur na biso na butu na sope makamu ni komela ke sope suka kintenge ni to hibite po bazaki ko wele la vraiment baki na yo wapi basengena na fungula makolo acha misapi na kati yepe ko mayibi na etende bomuna na zo cha misapi na kati so pa utaki klase so pa utaki musala e so pa utaki wapi na mawa na pleine route Moutou et pété ba plan. Bande konanga, yom tozaki par hasard retrouva ki na vidéo ou na chaîne Abisso Congo London Show TV. Ko hésite te, s'abonner, liker, commenter, partager vidéo ou et koumati eske koko kouma. Peut-être bazo loukaye, ba ibite ba kozula ye wapi, ba ibite ba romon ila ye wapi, paske ndekwa beli, batoukon batouna mite mamabe, yon kasi soko lali moutaza inconscient do kozwa nini. Okozwa ni nozwe lokote bilenga okozwa ekozala ya ndenge ni bilenga pesila kana kote ato sali lelo lobi ozasuna besoin ko sala ato sali lelo soki combien de fois lobi po ozasuna besoin ko sala pona ni ko sala leki peta ko za leki na yo mwana na yo okoza pena bana kasi ya ajabui mezo luka kaka olala ye mutaza malade pona ozwa ni Pono zwani. Okozwe loko ten. Bande konanga la linga ki na partaje na bino foma histoire moko douloureuse. Ba image moko ma choquant. Ba histoire moko ma insupportable. E sa la inga ipasi yon abite. Na me koka bula yon na bino foma bande kwa. Toti bat bati ka mote mama be. Ou men moutou na pasi ya boy. Soutenir ye. Protege ye. Kanga ya te lamba. Kanga ya te lamba. Kulingato we la komo na nzoto kuzwa nubo na te. Ata bala mbali bazaka, ata shemi sobo zubo kange na luket. Bo proteje za mabete. Mezo we la ka, fongola. Chami sapi. Oko zwa nini. Tango ya zo chamo yezo ke lengi. E apre. Oko zwa nini. Lo mote. Ozwe lo te. Ozwa ne lo mote.
yaza maladi, yaza conscient, yaza inconsciente. Mais ozo lukaye, asa la babiloko oyo, odela boye, paske azo ye bate, ozo nou lomote. Masoum na masoum, peche na peche. Buzoba na buzoba. Tosunga bay bazal na pas, yom toza, soto kolongono, pesa lift na oya za na pas. Pesa lift na oya zo nidi, pesa lift na oya sengeli. Nzamba otika ota opambola. En tout cas, bande konanga, merci beaucoup, vous avez toujours branché la chaîne. Biso beaucoup, continuez à vous abonner, à liker, à commenter. On est toujours ensemble. Merci beaucoup.